Nalobi, nkombo na yo nani? Ilunga. Po tokuti yo awa na Kensington, ozofanda na Kensington na garage, ozolala na garage pembeni ya KFC. Wana ata moko te. Famille na yo eza wapi? Ah, famille nayebi te. Outa Congo ndenge nini? Bandeko no baza wapi? Kombo na bango banani? Misu te, monoko te, zolo te, matoi te. Bandeko na nga, tozotya video ya ndeko oyo ya mwasi, tomoni ye na Kensington awa pembeni ya KFC na garage ya Shell, azolala libanda, aza na ndeko te, eloko ya kolia te, nini te, toyebi te. Yango tozotya video oyo, moto oyo ayebi ye aluka ye, pardon. Aza awa na KFC pembeni ya garage ya Shell, aluka ye, pardon. Po ndeko mwasi kolala libanda boye na bambula bien te. Merci, ndeko na ngai. Ok, sasa unajiretrouver je kwa Afrique du Sud? Ah, ni kulia tu, kulia na kulia na kulia. Hata pana hapa sasa niko nalia tu, kulia tu, kulia, kulia, hata hapana ya kuchambula au Sasa unalia nini? Ah. Unalia nini? Pema pema njo inamfanya tu kubloquer. Kama Mungu anipatia tu ya mingi, njo taonesha hata malio yangu, kulia yangu ya njo mimi nayua kuenjika vile mimi. Mais avant ufike mu Kensington, unaanze kala wapi? Avant ufike Kensington, unaanze kala wapi? Ah, ah, mishikukuye na fashi. Ata. Batoto kunabo? Ata. Amuna batoto? Ata.